Bonjour, bonsoir, mbotena bino nyonso bito sekutameli bino ya ngai ya bino Mati Couture TV. Nayebi ke boza bien. Esika nyonso video oyo ezokomela bino boza bien. Par la grâce de Dieu, ngai pe naza bien. Na kombo na Yesu Kristu, tout va bien. Vraiment lelo tozosala modele oyo bomoni yango ba eza kitoko mashe na biso totie yango ndenge kaka bomoni wana ezali mashe ballon. Modèle na biso ebuka mapeka na maboko wana ndenge bomoni esali ballon eza na tisi ya orgaza na mukongo awa bomoni ezali totie eza ba bouton na biso tozobenga ngo bouton mariage eza rond nango bakala tisi yango ezali doré donc eso bomoni ezongela mwa moke eza doré eza libende moko boye elatanaka direct na bouton ya mariage soki ozotia yango ozosala yango na machine. Donc voilà nde omoni yango ebimi kitoko bongo, donc c'est vraiment kitoko. Awa to na bandi ba mesure na bandi kokata eza ya découpe bomoni na se wana eza mwa volant ekita eza efungwama na se na likolo ezwi taille. Toko banda siko kozwa ba mesure ezali ya découpe ya likolo. Découpe ya likolo ezali 40 cm. 40 cm. Oui, eza kaka ya découpe. Nazwi valeur ya étiré tité na sima. Parce que ekokota bouton wana ekozala na crochet nango ekokoshame après bouton elatami na crochet kuna nakiti na 13 nakiti na 13 cm. Awa nazwi épaule na ye eza na 18 nazokata ngo nanu boye après r tokoluka tobuka mapeka tokomona nde na kosala ngo. Nazwi na épaule 18. Donc épaule na ye eza 36 divisé par 2 parce que là-bas eza plié par 2 kuna na kiti na 24 po permettre nga kosala ko tracer manchure. Après wana na se nako balameta riba nanga na tracer wana place wana nde ekosenga nazwa poitrine eza na 32 ndenge bozomona nazo mesure wana na tracé kingo nango na kiteki na 13 na kiti yango na 13 après na juste 3 cm na bakisi po kingo efongama. Voilà, après na kiti na poitrine na kiti kuna na se ezali ya tour de sentir na épaule wana na kiti yango susu na 2 cm à partir wana po épaule ezala tout droité na bakisi 2 cm na se wana après na kiti na mopandi place nazoki épaule nanga esukaki wana. Après wana place wana naza na mettre riba ezali place oyo nakiteki na 13 yango wana nakite na 13 esukaki wana nazwi 3 cm supe sotutia mosapi nanga na kiti susu po kingo efungama mwa mokie. Après nasali rond nanga kuna na se na kuna pona kita na maboko na kiteki nango na 24. Après nazwi poitrine nazwi tiwana après na bakisi valeur ya couture. Voilà kuna na se pe nazwi tour de taille na mesure na ye après nazwi na bakisi valeur su ya couture 4 cm nde ezo permettre nga sikoyo nakata. Donc na kiti wana na pokingo eza vraiment ekita et puis mokongo pe eza ekita mais ye alobi ke na kiti yango mingi te donc yango na suki wana soki olingo kitisa yango susu mokie kita susu makasi wana il faut kita susu obakisa eza kaka kobakisa 2 cm. Voilà, après na kiti na kati elamba
elamba na kati oyo ezali parti ya mokongo, parti ya do. Et awa siko nazosala po nasala kata parti ya devant. Mokongo mo tokati deux parties. Voilà siko toko tanda susu elamba na biso po tokata parti ya devant. Na zwika kelamba wana o nakataki na kalke yango. Na bakisi yango kaka likolo wana. Na teka likolo. Après, lokola eza kaka calqué, eza même mesure, na kozwa, na bakisi, na se wana 2 cm, au moins na mati, okomata bongo parce que na se wana 2 cm, na e permettre yo sa la pince mopandi. Parce que soki o matite, o sali kaka pince ya devant ya mopandi, ere kosenga, okanga, parti na yo ya do, na devant na mopandi nango ekosenga ki e manqué. Ni ne ko manqué ekoza la partie ya devant parce que otie pince. Donc yango il faut bakisa 2 cm na se pour ekolongwa na pince wana oyo kosala. Après o calquer na yo yango kaka boye kingo ya liboso na ya devant. Eza même mesure après ekosenga ki okata. Mais soki ezaki eza la même mesure te na kingo wana okomata noka na 13 wana kaka nde tokitaki wana na 13. Après okalke na yo nde okati place kaka ya place okitaki na 13 wana. Osali rond wana, osali rond kaka boye. Après ekosenga ki okataka na 13 wana soko lingi kingo no ekita vraiment te. Hein? Osali kaka na 13 wana ndongo kitaki. Mais lokola eza ya kokita yango moni na kati yango na se wana ndengo kati yango na se wana après eko permettre yo kingo na yo ezala décolleté et kita mwandambu esala yo ba bien. Et s'il la famille, et s'il mes abonnés bandeko, wana siko nazolongo la lisière wana eza importante. Ergo kosala doublure na yo, osali yango bien opposé, pour lisière ergo osala, okangi volant C et monana te. Donc nalongo li kaka doublure, pardon, lisière wana mukie. Et voilà. Parti ya devant bomona ki yango kingo na biso eza neti kota mo veli boswana ve penza ya vete esali moi rentrer moko wana na si. Donc ndenge modèle ezali sko rentrer yango to kotia yango na devant. Eza na devant place osuka ki na 13 wana. Place osuka ki na 13 wana après il faut o sala nini po kingo na yo ezala décolleté en plus eza ya manche o te direct nde toko sala nini to longola partie o ya likolo partie ya likolo nazo longola yango o calculer place o suka ki na 13 cm après o kokita na direction ya mapeka wana o kiti na partie ya mapeka wana. Nde kosenga ke okata wana okati wana mais parti wana ekozonga na ndenge nini to kosala bande oyo ekozwa ekota na maboko ya se ekokota yango mbala moko bomi maboko na biso eza ya orgazan elati na elamba moko likolo
Donc voilà. Et là, Tina, et lamba likolo bande. En fait, c'est ça bande. Bande, il y a 8 cm. Et kolata likolo wana. Tiko atokati parti ya do na devant. Tiko parti o esili. Awa siko na machine na se côté ya maboko nazolongola 2 cm na devant parce que okokangela mba na yo evimba te nazolongola 2 cm. Désolé place wana na likolo ezomonana te. Voilà, nalongoli 2 cm na rond wana kaka na se te mpe na likolo makasi te mpo soki otouche na se otouche su likolo elamba ekomanki. Nalongoli 2 cm bomoni na emanki omoni sikoyo na place nalongoli wana mpo mapeka evimba te. Parti ya devant kotouche susu te esili kaka bongo wana sikoyo esili tolingi tokata sikoyo. Parti ya volant sikoyo okosala nini? Il faut plier yango comme foulard. Donc nazokata yango na moko nazokata na parti ya dos oyo ezali ya mokongo. Pona nini? Parce que parti ya dos ezali il faut natia mwa nzela nakotia ba bouton wana. Nako calculer place elamba ebandi na place na sukeli place ya valeur à couture. Epesi 33 na 33 wana sikoyo yango esengaki nasalela rond nanga oyo ya volant. Nazokata yango sous forme ya faux célestone. Donc ekozala vraiment panzana makasi te, ekozala moyen. Ekozala moyenne parce que eza vraiment panzana makasi te. Awa jusqu'au rond wana nyonso tout ocalculer yango. Après okozwa longueur. Longueur elamba nyonso tout eza na 65 40 otokataki ya découpe likolo. Sikoyo volant nazozwa yango na 25 cm. Donc après au tracé na yo nde kosenga okata. Vraiment sikoyo tokati yango o bomoni eza volant parti ya dos. Natie trait wana po epesanga signe ya katikati milieu nango. Après okokata oyo ezali parti ya devant. Voilà, parti ya devant oyo natie siko na se natandi elamba nanga na se nazokata parti ya devant. Donc na calquer yango kaka eza même mesure. Okozwa yango kaka calquer après okati yango kaka même mesure. Mais oyo ezali parti ya sima okolekisa 2 cm ou quelques centimètres parce que okobalola yango lisusu eza divisé na sima. Donc yango wana kodivise wana okotonga lisusu 1 cm 1 cm ezwaka susu parti ya elamba. Donc il faut osala yango au mesurer, au calquer, après au lekisi ba quelques centimètres ou 3 cm ou 4 cm ndenge kaka bazwaka valeur ya eturette.
Siko awa tozokata oyo ezali parti ya maboko. Parti ya maboko bandi nango likolo yango nde bomoni bandi wana na likolo wana place orgasé koti nalobaki ezali il faut tia bandi wana eza na 8 cm. Bandi wana nde ko permettre yo opposele parti na yo ya orgasé likolo. Okobeta France après opposer yango likolo ya bandi wana. Donc bandi wana eza fait partie ya maboko. Longueur ozozo ya maboko, il faut au compter na oyo après okokata orgaza. Donc tokati bandi oyo na valeur ya 13 cm oyo ezali ya na côté ya kingo na likolo wana 13. Après na largeur nango ezali 8 cm. Voilà. Après okokita soko kotia na 13 après okiti wana place okokitela ozeli na 13 wana okokita bongo te, il faut zongo na sous forme pene ya maboko. 13 ebandi kaka likolo na se wana oza su na 13 te. Donc na se wana ekomi siko ba longueur mosusu. Après osali sous forme na yo ya kingo, donc otiango siko rond po esala bien okopose ezali ke France na yo kosalela orgaza po eleka bien esala bien eposami bien na kati ya bandi wana oyo ozosala. Et voilà bandi yango oyo ocalcule siko na se wana epesi combien. Na se wana oyo nga na moni nga ndenge na calculer mesure na nga epesi 23. Donc ndenge epesi 23 wana nako katela sikoyo parti oyo ezali ya C. Parti ya C ya maboko oyo kokota orgaza. Eza kitendi ya elamba na C après nako pose orgaza likolo. Voilà. Donc maboko na biso longueur nango ezali na 42. Po eza sous forme ya ballon. Donc ballon na ekokota na kati. Sous forme ya ballon ezalaka ekota na kati esali ballon mo ya bien. Donc tozo découvrir yango ndenge nazokata yango tout de suite là. Voilà bomoni sikoyo bandi wana ndenge kolekela ekoleka boye. Soki bomoni ke tokataki parti oyo ezali ya likolo tobandaki kokata elamba na coupe na biso tolongolaki parti oyo ezali 13 cm ya likolo après tokozongisa yango na bandi wana. Bandi wana nde yango ekopermettre biso topozele oyo ezali orgaza na biso na parti ya elamba. Donc nazo calculer wana après nakokata yango x2. Nakokata yango x2 mesure wana epesi 23. Na 23 wana nde ko permettre okata yango x2. Epesanga 46. Donc longueur nyonso na epesanga 46. Ate lekani ekomi na 47 ou 50. Eza ekota kaka France. Ndenge kolingela France na yo ekota ebele. Donc ngasko epesinga 26. Mais na elamba oyo eza sous 26 te ekoti déjà ebele. Nako tia yango na 50. Na 50 po esala bien. Donc po esala bien 23 wana x2 epesinga 46. Donc so lekisa ta 4 cm ou 10 cm po esala France na yo eza kaka pe problème te. France ekokota pe kaka kitoko. Mais eleka pe mingi vraiment te. Poso eleke ebele ekosala pe bien makasi te. Donc voilà.
parti oyo eza ya maboko nazokata encore sous forme ya carré. Bomoni yango nakati yango sous forme wana après nazwi parti ya elamba na pose yango likolo mpo nakata na sous manchere. Yango wana bomoni ki elamba wana nazwi parti ya maboko na se nazokalke yango après nakotrace mpo epermettre nga nazala na forme na nga ya bien oyo ezali ke ya elamba. Donc voilà. Merci na babone, merci na famille nyonso oyo balandaka Mati Couture TV. Modèle yango soki comprendre te ou bien eloko moko compliqué yo tuna komate wana tianga na commentaire question na yo naza wana na ko répondre yo na question na yo. Soko moi na commentaire nazo répondre te yaka kokomela nga ou tika voice na yo na WhatsApp nanga naza wana na ko répondre yo. Merci atuku tozokataka maboko na biso après toko poser oyo ezali orgaza na biso et puis coupe na biso esili. Voilà nasali nanu coupe après montage ezokota kala mingi te. Lelo ekoti lobi ou samedi nako kotisa oyo ezali ya montage po tolandela yango direct. Voilà. Wana siko na se ezaka nazokata sous forme ya maboko. Forme ya maboko na se wana. Après coupe na biso esili. Voilà, bomoni siko nazwi maboko wana partir ya se nalandisi yango wana place machire ekokota. Sikoyo ekokosisa bongo ozwi kaka orgaza na yo otandi yango likolo wana okati yango kana sous forme ndenge uti okatela maboko ndenge okopose yango kaka bongo. Bomoni orgaza oyo eza ba sous forme mo ba couleur ekoti mo elamba mokie na kati kuna bomoni mo couleur yango na kati wana eza mo couleur mo pena mokie. Donc yango bomoni ke nga pe nazwi orgaza oyo na luki couleur elamba moko oyo ekokani neti oyo ekokani na couleur ya elamba ya orgaza oyo. Après nasombi yango po esala ba bien pas jileng. Donc voilà ekosala kitoko montage ekoleka bien nyonso ekoleka bien bokomona yango ndenge nini ekobima. Vraiment eza modèle moko kitoko soki osepeli na yango ko hésiter te benga Mati Couture TV naza wana na kosalela yango na ndenge moko penza ya bien okolata yango pe bien okosepela. Merci. Et voilà, esili coupe na biso tokati nyonso tokokata susu ko doubler tokotia oyo ezali kaka partie ya nzoto na partie ya volant oyo bomoni tokataki comme Celestone na kotia yango doublir po ezala kilo tokosala yango ensemble pe na bino tokosala montage awa pe na kotia yango pe doublir na kobalola yango après na se wana kodoublir balola te po ekokota orgaza na se ekokota na partie ya elamba na orgaza bokomona ndenge nini na kopose yango ekobima vraiment kitoko. Donc voilà modèle na biso ka ndenge ezali ndenge pe ekobimela. Merci tokutani na prochaine vidéo ezali ya montage. Bye bye.